Bonjour à tout le monde. Zangam tunabino Gilmas. Nazobeta tour sur na quartier bino moko boyebi inspiration na ngai ya kae na za kutambola boye. Moi lelo za kutu beti pena ba 24 degrés quelque chose comme ça etena no bandite mais chaleur mulungé encore toza pemeni ya mai donc chaleur zo beta. Donc nazo kita balabalo nazo kota sije na ngai mais nazo kita balabalo tout droit tina suka kombo nango Grandville ende esika pena avant coronavirus balabala oyo donc ekanga kati ezalaka 24 heures na moi ezana ba mwa boutique ya mike mike oyo efungulaka ba dépanneur na butu presque place nyonso za ba pib ba pub ba bar et puis na ba boîte de nuit na butu de ba 23h wana bafungoli ko ba boîte de nuit ti 4h du matin quelque chose comme ça donc nazana makambo ya koloba penza pona Saratola Niki Menga papa naye avec Nana Boduga parce que yango nde komi actualité les sources pona ngaya en tout cas na pesi nano ba mbote bino batu boza ko soutenir chaîne ya chronique du net en tout cas merci à trop bino batu boza ko soutenir chaîne yo de près de loin bino batu boza ko zwata na bino ko talanga ne bandeleti na suka bozuita na bino lisusu ya ko liker ba vidéo bozuita na bino lisusu ya ko partager ba vidéo eza na ba opé ya sika ona ko na ko souhaiter na bango na ko souhaiter bango bienvenue nano na chaîne oyo pona ko lakisa en tout cas amour na bango na maka, na nini na soutien na bango openda ba ye ko soutenir nga na nini na ba ye soutenir nini chaîne oyo ya chronique du net en tout cas bienvenue na chaîne oyo en tout cas bokozala jamais d'ici bokozala jamais d'ici en tout cas a passa na ko pesa mbote na batu neti teka kumfumu en tout cas azalaka na ye wana depuis longtemps within biantoari yeza pena caviar ye atika ngai te azalaka nanga toujours ba Samantha Samantha gobe bango tu wana ba sero pena ba ye konini ko supporter ngai ba Lupemba Marie Claude Sarah Beauté bazana Sandy Bekate, Carla Zolo, Niaou Niaou, Nanyo Bakarin, Bozai Belen, en tout cas, on a bandit Koloba Boeko Simbate, Noël Tola, soit Siendoa, donc Nalobi Susu, Noël Tola, Mwaha, Swenda, en tout cas, na Pesimino Bamot, en tout cas, merci, Namakamunyo Sobosali, Pona Nini, Chenoyo, Christelle, Yulu, na sepeli ya tro Angelique Ngoi toza pena chipa magion bonjour à vous donc maloba oyo ba eko koloba naza komituna soki nanyo nana boduga azwaki ba makambu oyo wapi soki oyo na ba makambu ya fali ete nani papa ya Sarato la eko senga pardon ozalaki wana te ezalama ewaneza pena makambo ya famille makambo ya kati soki mobali na yazalaki edi badjata par exemple bafuite ya boeza makambo ya biro eza makambo ya mutu lokola nana boduga te makambo bosali wana bo trahir pena fali makasi bo trahir ye makasi biro ya boye eza ezalaka te makambo eza privé entre papa na mwana na ye kuna bino bomemiango libanda na ba réseaux sociaux biloko ya boende sika tina pe asalaki erere amemi makambo ya famille libanda na réseaux sociaux nana boduga yo pe oziba makambo ya papa ya Sarato lana fali pupa basololi omemiango na televi na réseaux sociaux nani mutu atindi yo oya koloba soit eza fali mutu atindi yo soit eza edi badjata mutu aye akonini ko bimisa ba secret ya kati sika kote mususu baza koloba c'est faux papa ya Sarato la tikali jamais kosenga pardon sika loko naza koloba na ndenge bolingi kosalir pe kombo ya papa ya Sarato la bolingi bo bebisela ye musala na ye ya kidepitation bolingi kokoambrie kosalir ye pona nga so naza soki ngande nazala kapena Sarato la soki ngande nazalaki pena ngande Sarato la na kolingana bimisa na bimali na longo na kolingana tikala na nini
na prison na kolinga kumbwa libere ngai te Tito Samba parce que il faut de temps à temps aussi yepe asukola image à papa na ye. Il faut sarato la pa sukola image à papa na ye parce que babandi ko memae na busoto babandi ko memae na délire ya mabe. Il faut sika sarape soki ya solo azana ba, na banini na ba preve azana ba na charge ya ba preve nyoso oyo azana ngo ya ko contredire maloba nyoso ya fali ipupa si ce n'est ne kamwa na ko zonga lisusu simate na ko kenena bango tina suka parce que un an ba ko tie boloko so ba, ba memie kuna po azela asamba. En tout cas, ma plaidoyer c'est à boire. Naibi te soi Congo étant bolagandenge nini, mais en tout cas biloko ya boire. Sokinga déjà basi basali renga boire. Na kolingana kende tina suka. Et loko kaka komi point d'interrogation. Toebite maloba papa lobaki, toebite makambo falia lobaki. Soki saraza kaka na prison kuna. Soki pesa na ba vérité. Vérité komi oye komi sikatango ya vérité. Pesa na pesa. Awa nde komi tango ya verite. Paske nana buduga niko lakisake yende ye. Edi bajata nga lakisake yende ye. Makambu ya fali bango bakomi ko zwango ndire business privé na bango. Ifo sika sarato la alakisake. Na makambu nyoso nazalaki koloba na rezo sosyo. Eza ya solo. Sika mutu oya ko sove sarato la. Eza nikimenga. Paske nikimenga nde aza. Hotel ya makambu nyoso ye mutu azana problem. Soki azana zemi ya solo. Soki asali kaka preve ya muke. Iko sove pe sarato la na makambu bile. Paske uzala makambu nyoso sarato la zeko loba. Ezeko bima na e place moko boye. Iko sala pe kitoko. Mepo na ngaya ntuka makambu oyu. Makambu oyu ntuka. Esu kila nango awate. E kontinye paske basi basalire. Bakomi ko salire sika sisteme nyoso. Makambu batu ya mesele chantere basalaka bokulaka makambu o bokulaka salaka atindaka batu ne basalire batu po ya bima toujours clair abima propre lelo mutu na mutu c'est normal mwana na nga soki aza na problème nazala na problème te soki na moni aza na mbeba atake papa na koya koyeba soki likambo eza soki problème eza nini. Tellement que yena fali ba yebani depuis kala. Basarato lana baza ba groupe moko ba batu moko. Papa anaza na droit ko yako tuna. Fali c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe avec ta sœur? Makambwana soki baza capable ko jijango na boete ba memango sur na ba réseaux sociaux. Yango ndeza ko clasher ba problème. Pour ce problème ya fali oyeza ko silaté. C'est parce que bango moko baza ko mema makambo na réseaux sociaux. Makambo ya sarato la nani mutu ayebaki ke papa na yake ndeki kokutana na fali mutu te nani mutu ayebaki ke sarato la nani papa sa papa na ye na fali po bakutana ki mutu te soki zalaki te ke bafuite na bango kaka yango esali susu makambo yo echauffer nana boduga pe oliafana nango kimia ayeko sale lango emisyo yango komi 3e emisyo komi ko sale la likambwana akomi ko bimisa na ba audio ya bafani na bango bafani wana baza batwa ba emotion ba ko ki ko sala boyi oyebi motif eza sima bafani wana te tamusu bazolinga pe ba baby sa souvi ya fali pupa ba ozo ye bate eloza ko bimisa ba emotion ya batu wana oyebi te qu'est-ce qui est derrière ba emotion ya bafani wana nana boduga je pense que aza sérieux été aza penza journaliste ya solo te eloko atangela faso kaka ya koliaka sima ya batu era za kufinga batu baza kolia sima ya kombo ya fali ye kutaza kolia abanda kolia sima kombo ya fali depuis kala bola kisabiso emission oyo nana buduga sala penda ya fere gola alobeli fere gola penda boye emission asale lipona banini baba banani oyo bainosbi ezate emission nyoso salaka eza pona fali kaka za likolo mutu nyoso kutu mu numero de azate bangonyi batu nyoso baza mabe baebi muziki te ba exista kapeke eza ka mutu moko botala kutu interview salaki na eritier watanabe ozo satire ke azoloba makambo ya muziki ya eritier ondire za bien na ndenge ya kuchola meza na ndenge ya sincerite te sincerité dans la malobana été azolo bango parce que basengi eta mu interview mais na ndenge ya
kati azana esprit ako denigre kaka ya nani oyo ino soki erichota nabi ba makambonde toza koloba eza ko bebisela biso ba musique soki boke na ba Nigeria bokoti na ba niveau ba Nigeria bokukuta ba musiciens baza ko sala ba nini ba featuring bango donc baza ko solola ere komi makambo ya musique baza kokuta na basali makambo na bango boza obligé ko sala ba camarade te ok soki obandi ko koma ami ya mutu boko sala est impossible comme ami ya ba millions de personnes il y a des fois que boza obligé ko sala ba camarade te mais ere musala esengi bosala boulot bosali boulot tala ba musicien na biso ya kala okuta lwambo azo sala ba featuring na tabule ba koto zaiko bazo sangana na mutu batu be bayembi men musique ya lelo po ba tia penda fere na fali ba yembe kokozwa bangota fali na musicien nini na Congo ba yembaka bazate me fere akozo yemba na ba jeune tala ebele otali pe dinasi azo yemba na batu ba musicien kaka ya Congo ayembi na ba inosbi me fali aza mutu oyo donc aza kaka yemoko yango pona nini pona ba conflit oyo ba créer autour ba musiciens nyoso baza ko salir bango nyoso et foka ka falinde atikala kaka falinde les seuls musiciens na Congo yango créer la e ba banini ba lakini wana ti lelo bomona ka faleza kana camarade te faleza la kaka yemoko amisala ko ndire ba star américain kaka yena bana ba biloka ba si kaza ko prendre ba star américain bazana ba différence na kati makambo Snoop Dogg salaka ezate makambo ba 69 ba salaka 69 aza mutu babambana ba 20 ta ba 21 dani oyo soki alekina ba chaîne ya télévision zo lakisa ba montre ba sapatu parce que azalaki na ngote ayeko zango na musique sika zo lakisa eloko ndenge esika nini ya komi a partir ya musique mais fallait sika avec age na azoki na ba 45 age c'est pour ça ni fois ni make age c'est pour ça na ki na ngote déjà kala biloka lakisaka ya montre eza eloko akosala penza te osombela mwana montre olekisango na televizio biloko ya boya ta bino moko mwana ndeza kolakisa ke entourage ya mutu eza na manke aganye baza kapable te ya kopekisa lider na bango makambo makambo nyoso lider akosala eza bien likambo ya mabe eza te yango ndeza kosala ba déclare fali ba chite wana mais soki fali asenini aseresaisir alongoli batu eza na mutu oumeli na mingi ya community famille mais na ndenge ya musala il faut kozala na batu oyo oyo bako apporter quelque chose na carrière na yo bokozala ba camarade libana ya musique mais na kati ya musique bosala makambo ndenge esengeli en tout cas po na ngai ato nazo continuer kaka tokomi tozo continuer kaka bino bo savourer vidéo na kosukela na 15 minutes ponga penda kokene musika na mona kamo mona ka tro eza ka tro chaque weekend ba vidéo na ngai kobanda kokoma boy ba vendredi samedi dimanche ba vidéo ya boy lundi ti jeudi wana na fanika na studio na ngai na sali tellement que mupepeza bien moye mutu atikala na kati kaka asala ba video zo pesa sou ki to kote eroza ozote mana balko moni libanda en tout cas ozo obligé ko bima okende kaka kozwa mwa mupepe yango pe naza ko profiter na sala ka ba video direct libanda one assemble a plus bye.